Soki Gabriel lelo akomi koloba ba insanité na TV, eza babiloko mosusu emati yo, eza kanda, ça arrive. Yo Sara, okobenga te koyeba mese Bosembe que s'occuper kana yo. Combien de fois ça de mission dénigra Sila, ofinga ye jour et nuit. Bacomédien ebele, badudu supu, banani, baomari nyonso, ozobenga bango, ofandisa bango na kiti. Okenda plus loin, obenga mama Olive Lembe, ex première dame, azwa kiti aya kofanda. Donc yo obanga makambo te, yo monaka yo be, donc oza au-dessus de la loi, yo nde oza na monopole ya koloba. Boye bakorespecte bato. Yo moto ya libanzi oyo bozwi nanu Ernest Tumba, bofandisi na plateau, kolobaki abima na Gabriel to Gabriel abanda kolinga kocréer ka baproblème. Mais pourtant, moi, je me rappelle, si j'ai une bonne mémoire, Belvi apekisi bino, abaki alingi bainsulte te mpo baa bandeko na ye. Bela, est ce que ozomona te mpe babourrique bourrique na yo nde bazocontinue kofinga? Donc bino nzela bozala na bakindoki moko boye na butu so bolali, bobi lelo topemisi na osila sila sila, lelo tofingi ya sisi, mama muteke, bozwi soso nyonso tu wana, bokobundisa bato. Elobi nango Gabriel abi aza ne banki te, ye mpe atiakatiaka nde bato misapi te. Bolingi kaka Gabriel aloba makambo abomba mpo ya nini? Mpo aza motu. So tolobi ke Sila osala fierité moko, tokoseli motu makambo to tofingi motu to fo motu moko aza lésé, aza choqué ya makambo ezoleka na musique. So moko aleki moninga mosusu wana, accepte kaka ke moninga oyo aleki nga, esili, echange eloko te. Courage na bato nyonso bazwi visa te, courage na lite ya kanda muze ebele, bagouve, balekechu, bafivete, courage na bino. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure, pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Eloko oluka lelo na mokili, oswi libala sina nguya na ye. Eloko oluka lelo na mokili, oswi libala sina nguya na ye. Tokomona lisusu. Mokili tozali mapapa ye, mokolo ezali moko na moko akokende. O mama, yaya okei ye, kende malamu, famille Kinanga. Ya mpinzoli, yo nde mokausi ya baposa na motema na ngai ye. Nayekami epai na yo, nayekama epai na yo. Yesu, condamnation ya libota ye, balien oyo twasine o quatre maison etelemeli libosa. Papa, nazolela nde na loyebo eyaka na ngai. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde nde yakolekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso ya baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso tokozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent, eza caramel, métis, chocolat, mpona komaintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Voilà, messieurs et dames, bonjour et bienvenue. Bonsoir pour tous ceux qui vont me suivre le soir, la nuit, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Je suis Barizi Baza, monsieur le journaliste. Comprenez, grippe et autres dérangeants, moi, moukier. Mais je suis exalté, il faudra toya, tosola, na bino. Abi désormais quitte à rouge. Babi makila maye sur le sang de Jésus. So bomoni ekoti na bandako na bino, mutu tu ozalaki impur, yeba kokoma purifié par le sang de Jésus, le sang de l'agneau. Voilà, c'était juste pour amuser la galerie, c'était juste pour blaguer. Merci à tout le monde qui m'aime bien. Merci aussi à toutes les personnes qui me détestent bien. Sachez que moi, je vous aime et raison pour laquelle je vous apporte toujours les informations, les actualités bien traitées et puis bien diffusées. Je suis Barizi Baza, vous nous suivez en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Derrière la caméra, Martinez Sall qui assure le son, cadrage, image. Et pourquoi pas penser également à tous mes partenaires officiels. Là, je vois maman Nathalie Fikipo, Motema papa Paul Fikipo, FBT Misalande. C'est l'agence Yassur, Yarotina Bakoli, Eza FBT Misala. Je signale encore que na botama le 23 avril, donc mardi oyo eza mbotama nanga. Mutu nyonso olingaka tonton Barizi Baza, oza na besoin o prier pour la tonton, oza na besoin otindela tonton cadeau, oza na besoin otindela tonton, oh, moi 200 euros, 100 euros, asomba champagne, 300, 400, 500, 1000, pourquoi pas. Numéro na eza affiché, obengi rosala vraiment bien na koyamba yango kitoko. Et merci beaucoup à madame Christelle Lina, madame Christelle Lina, gros bisous à toi. En tout cas, zanga batu, mais zala batu, zanga mbongo, mais zala na batu. C'est ce que j'allais dire. Merci à madame Christelle Lina, merci à madame Rokia Kamara, petite sœur propre, il y a madame Alima Kamara, mère boss, ba Kamara nyonso ba longa nzala. Nzala yebi famille Kamara te quoi. Merci beaucoup. Nzamba continue ko pambola bino. Soyez vraiment bénis cette grande famille Kamara. Merci également à Shekina Vumbi Kitoko Peta, Kitoko Peta et Kitoko Pe Dollar. Selon mon cœur, gros bisous à toi. Merci à Gaël Fundu Mena, Mena Yaba Fundu, bisous, bisous à toi. Madame Vanessa Airwig, Vanessa Airwig, il y a rappelé la Belgique, kuna, pour la perruque à solo, salon de coiffure de G Fongwama, Trochi la bino pena ba spot, il y a salon, na ba adresse, boko mona yango, boko zala dossier, bokende kuna pena boko mona. Et na Brazzaville, tu auras la salon de coiffure moko, Kams Beauty, soki oza na Brazzaville, toza na Congo Kinshasa, obeti tour na Brazzaville, sala suki, sala make-up kuna na Kams Beauty. Eza wana mpona bino. Et merci infiniment à Yannick Chamba Godson, à tout seigneur, à tout honneur, mon boss, mon patron, mon boss, mibale le roi yo na moni te, akozalaka te mpo oza yo moko, okozalaka mpe kaka yo moko, boss ya mboka. Mille merci na yo, bolamu eleki ebele. Merci encore une fois de plus, na papa nanga Willy Claude Jama, papa Nazeli appel, mais namoni appel eyete. Merci à Malik Arafat, Arafat Malik, ya Willy Moucheni, l'unique et le véritable code mondial, Julio Monamputu Yoiguette Kamazi depuis Montréal. Jérusalem la merveille mwana mami. Mimi Ndume, Ndume ya ba Mimi, Mimi Ndume, Ndume ya ba Mimi. Gros bisous na yo madame Mimi Ndume, master na nga Deborah Bwanga abotama le 20 avril, joyeux anniversaire na yo Deborah Bwanga Icheli, madame Icheli, ba bisous ebele epa na yo place okotala émission oyo. En tout cas, Nzambe asala bolamu ebele pour cette année de plus oyo bakisi na mokolo ya le 20. Alors lelo tobeta mwa baactualité ebele, bozape te, bobwaka batélécommande parce que baresi baza ye babi mikolo tokomi na le sang de Jésus, kiti ya rouge, babi fauteuil rouge. Ah là là, vraiment ekosala très bien. Papa Hervé Ferregola, quelques actualités. Lobi le 20 jour ya mbotama ya Deborah Bwanga, papa Hervé a relivré concert na Adidas Arena. Bagaulois, bagauloise, bosoutenir Ferregola, bosoutenir ye, bozala mpenza ebele, boinonde kuna. Edushe Kabuku, trois fois star, la mama abayi déjà ozala na concert, bozala mpenza kuna ebele. Mpona otetela ke mafumbe otete glodi, je te salue aussi mon ami. Bozala mpenza ebele na concert, bozala mpenza ebele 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 le 20 na le 21 na Adidas Arena, une façon de soutenir l'artiste Ferre Gola, Jésus de Nuance, le padre Nika Boronina. Donc bozala ebele, boyoka mpenza banzembo ebele ya dynastie ya kitoko, badouble to boyoka banzembo eza ebele ya ofere ayebeli bino mpenza kuna na kati ya dynastie. Donc bozala mpenza ebele, bosoutenir Ferre Gola. Alors l'artiste Fally Ipupa auta déjà kosigner, tomonaki bafoto déjà na ministre ya sport Kabulo pour la double stade de martyr na ye. Donc Fally va livrer aussi un concert bientôt là, double stade de martyr de l'artiste Fally Ipupa. Alors tous les Warriors, soyez là, soutenez l'artiste Fally Ipupa. Et Fally aussi, il jouera encore na LCD na mois de juillet. Aobeta mpe na baarena mosusu eza na kati ya baprovince wana. Donc bozala ebele, aobeta na Lyon, aobeta mpenza. Donc bozala mpenza ebele, bawarrior botondaka nde botondaka. Et nous signalons aussi que l'album Chemin de la gloire de l'artiste Héritier Watanabe est déjà sur le marché de disques. Soyez nombreux, bamélomane nyonso ya bonne musique, boconsommer Chemin de la gloire, boyoka banzembo eza kona ebele, mai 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 bale baron ezali, batitre eza ebele na Chemin de la gloire. Donc boyoka mpena, boyoka ba DL Deboro osimbi kotoyo na ba point faible, love ezosala bien chérie. Donc boyoka mpenza, boconsommer. Et nous signalons aussi le décès de la maman de l'artiste Gali Garvey qui a perdu sa mère hier. Nous présentons nos sincères condoléances à l'artiste Gali Garvey qui vient de perdre sa maman. Alors, tokani chapitre wana ezalaki quelques actualités oyo faki topesa bino, eza lokola sommaire, et nous ouvrons encore quelques parenthèses na ngambo ya ba comédien. Lelo tozomona grande actrice lokola Gabriel Bolembo, ba insensé moko baofandela ye na TV, moko ya matama ya monene ya mwasi na mosusu ya libandi ya kovwa, banda théâtre kala, succès eboya ye na théâtre, aye na journalisme, succès ezoboya ye, aodiembela bato mais ezosimba kaka te. Gabriel wana lelo bokoma kofinga, bokoma kosakanela ba Gabriel, balokola basila bisalu, baza na ba art na makila, baza na ba chef d'œuvre. Ya Gabi oka moko mama na Geta na mwana ye mosusu nabosani nkombo. Bato ebele lelo bazalaka kuna epa Bela, bafie ebele bamwa mpe ofinga ya Gabi, baofanda mpe bo baofinga ye ebele. C'est Nene Botayi nde moto amema bango kuna epa Bellevue. Qui ne connaît pas l'histoire? Bafi mosusu namona mona moko azolandaka Nene na nsima, Nene bien asungaka ye, azalaka nde nango te, amonaka baki mwa baperike mwa banini, azosunga ye, aza na mwana na ye akembaka etu etu, ozolanda Nene na nsima lokola mbwa, baosunga yo elelo, ata par respect mpona Nene, ata na soni wana. Gabriel aza ndeko, baza baparente na Nene. Napesa ye respect, napesa ye valeur. Soki Gabriel lelo akomi koloba ba insanité na TV, eza babiloko mosusu emati ye, eza kanda, ça arrive. Yo Sara okobenga te koyeba mese Bosembe ke s'occupe ka na yo. Combien de fois ça de mission odenigra Sila, ofinga ye jour et nuit. Bacomédien ebele, badudu supu, banani, baomari nyonso ozobenga bango, ofandisa bango na kiti. Okenda plus loin, obenga mama Olive Lembe, ex première dame, azwa kiti aya kofanda. Donc yo banga makambo te, yo monaka yo nde donc oza au-dessus de la loi, yo nde oza na monopole ya koloba. Gabriel oyo bomi boyana kose moke na ye lelo, Gabriel aza na bachef d'œuvre, aza na bafilme esala succès. Bagabriel Mokusa asala Viva Riva, banomina yango presque partout na baavion ebele. So bozosala voyage partout, film Viva Riva ezangaka te. Boko respecte Gabriel te mpo aluka mpo andima aza Abakuk, mpo boimposa ye, bolobaki aza Abakuk, andimaki aza Abakuk. Dites-moi, andimaki aza Abakuk, andima na ye aza Abakuk, aaccepte. Boyeba korespecte bato. Yo moto ya libanzi oyo bozwi nanu Ernest Tumba, bofandisi na plateau, kolobaki eh, abima na Gabriel to Gabriel abanda kolinga kocreye ka baproblème. Mais pourtant, moi je me rappelle, si j'ai une bonne mémoire, Belvi apekisi bino, abaki alingi bainsulte te mpo baa bandeko na ye. Mais awa bakocontinue kofinga, Belvi azomona te. Bela, est ce que ozomona te mpe babourrique bourrique na yo nde bazocontinue kofinga? Eloko nini esilaka te? Likambo nyonso ezalaka na début mpe ezalaka na fin. Dites-moi un peu, so Gabriel asali crise ya tension na motu na ye, moto akovo oyo ya libandi oyo ozolanda Sara, hein? So asali crise, akufi na kombo na yo, oloba nini? To perdre grande actrice lokola Gabriel Bolembo Tumba Tumba. Donc bino nzela bozala na bakindoki moko boye na butu, so bolali bobi a lelo topemisi na Sila, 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 lelo tofigi ye ya sisi, eh, eh, eh. Mama muteke, eh, eh, bozwi soso, eh, nyonso tu wana bokobundisa bato. Elobi nango Gabriel abi aza ne banki te, ye mpe acakacaka nde bato misapi te. Bomwana nde bozofingisa bato, bolingi kaka Gabriel aloba makambo abomba mpo ya nini? Mpo aza motu yaka biso ozomata oyo na oya koyamba yo, fo tosolola. So mati yo abimisaka baoutriage yango ebebebeba, mais ça n'est de trop, ça n'est de trop. Bofingi Theresia awa, bokomi na Gabriel. Bofingi Theresia jour et nuit, bokomi na Gabriel. Bavivaka ndenge nini? Gabriel asali nasi bino nini? Surtout yo moto ya libanda asali, oloba mpe ya Gabi, ngai kutu eh, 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 ngai soki ozwi ngai okosepela boyeboye. Olembi nani? Mwana ya actrice, ya mama moko ya actrice oyo ya mbenga so international, ozala makangu na ye ekoki te. Oya koluka visibilité pa bobo, boya nzela moko na baada baninga nyonso, baclara baa na poto. Ada lelo akóma na chaîne YouTube na ye, avivaka bien, asalaka bafilme na ye ezotalama. Ozwi barais Marcus kuta akenda poto, bato nyonso ya génération na Samuel akenda poto, yo kaka. Donc mukala ya tata mokolo ya libandi, okende ya politike esimba te, oyo ya awa okomi mukala ya bela esimbi te. Totikela bino poste yango na espace yango, tokanisa lokola neti bokomisa bela international. Soki bokomisa nde en passant les Abakouk, Mams aza déjà nominé lisusu na Nigeria. Bato nyonso baza nominé kuna. Sila Bisalu ye nde kaka fa gagner. Babakouk boyebi déjà ndenge biso totravaillaka. Kala te toya kopesa bino ba procédure, comment est-ce que vote ou makambo nyonso ekoleka. Donc bozala nombreux, nombreuse ya kovote massivement ndenge nini ekoleka kuna. Ta place tozoganye bino na international, bomona makambo te, batya makambo ya belle ole bopromouvoir artiste alongwa na local, alongwa actrice moko locaux. Mais vous, vous êtes là seulement pour les insultes. Gabriel aza niveau na bino, abofana na TV, bobanda kofinga ye ya Gabi awa awa etu etu. Bo bino bo bomitala betala bino nde bozalaka avant kofinga bato. Oyo mosusu kuna aluka akoma nde mokala mpo akomaka bafilme mpo atya mwana na abotisa ye mwana na akenda kojouaka, abatiaki baprincipal. Tala niveau ya bande de flatteur que vous êtes. Il faut te défendre bavaleur ya mboka. Gabriel lelo aza na bafilme de référence mosusu oyo peut-être Bellevue mpe aza bafilme wana te. Et pas Major Bisadidi, à titre de rappel, Gabriel Faye jouer principal, Bellevue ayaka kojouer basecond, bato balandaka baprincipal. Et Major aza na ayebi ke bagabriel batekisa ye bafilme. Ayebi ye azalaka na problème na Bellevue te, mais bato ya Bellevue bokontinua kofinga ye, bosacharna contre ye. Soki oyebisanga ye mpo asacharne, ce que contre Bellevue to asacharne contre bino. Bokofanda mpe bando obeta lisolo ya Bellevue, akendaki poto, asalaki boye, azongisi boye, tala kutu, tala kutu, tala kutu, tala kutu. Mais argument eza te. Bokoluka te, bozala ta bandeko na poto te, boluka te ya mafia boyo bake boke boyamba Bellevue mpe esala bia, bosala bavideo ebouge. Bozotala nanu wana te, me kaka koya kofinga actrice moko asala bagabriel mokusa, ajoua bafilme ebele ebele, pa major ebele mpenza. Ayokaka nde mpe soki abeta vi na ye, babala ye te, basenta ye, abota na ye, andima nyonso. Nini oboya ofinga ye ya sika oyo kolongola Gabriel oyo aza bongo ya echange ye? Bino so tolandeli bino bien, ondiri boza na bakindoki moko boye en coulisse. Sila azosala mosala malamu, emonana na miso ya bato, azokundola baacteur na baartiste nyonso balimwa, alokoti basimize, alokoti badendon, alokoti banani. Moto ya bongo nde fo kobetele maboko, bomonaka lokumu ya mboka eza SB, aosala fierité ya mboka. So toyebi ke Sila aosala fierité ya mboka, tokoseli motu makambo to tofingi motu to fo motu moko azala lese, azala choqué. Mais lorsqu'il s'agit d'une vérité, c'est la vérité. Vérité bapakola yango maquillage te. Ya makambo ezoleka na musique. So moko aleki moninga mosusu, wana accepte kaka te moninga oyo aleki nga, esili, echange eloko te. Courage ya bato nyonso bazwi visa te. Courage ya lite ya kanda musée boza ebele, bagouve, balekechu, bafivette, courage na bino. Bai voyage mpe ya Suisse ezali, peut-être bokokende. Soki totiaka yango analyse moke, tobiki ah, Fali omo azwilaka bato bavisa. Ase efali aza supérieur ya X, ekoba ah, bosali boye mpo na nini, aleki ye na nini boye boye, mais likambo emonana boye. Ah, Sila azwa mwana mboka, Sila ah, azwa trophée na nini, award ya libanda na Zikomo etu etu, ezomonana na miso ya bato. Mais bino baecervele oyo boza boyamba moko boye directement te, aleki ye te Bela, hey, hey, hey. Non, non, bofanda na bakiti na bino, bozaka baargument, bozaka makambo ya koloba, bozaka makambo ya koloba. Saka yo ya kofinga bavie ya bato, yo moko vino nao eza nao bien te, ata ozokende bapoto, ata ozosala nini, eza bien te. Kokende poto eza kozala stable te. Eza na bato baokende, baozonga, bato baokende, ekoma yango normal. Mpe poto eza savoir te, esili mpe te, biso mpe tokokende peut-être mpe kaka ane oyo toke mpe totali awa, tozongi mpe. Botika kofinga balokumu ya mboka. Botiaki Belvi bapano na nzela awa, boluka na bolobelaka ata bapano yango. Aza na bafilme na ye, bolobelaka bafilme na ye. Sikoyo so Gabriel aya alobi makambo moko boye oyo etouche mama Belvi na motema, bino bokosepela nango mpo ya ya osimba bino te, ya osimba kaka place bino bokendaka na place bino bozala bakimukala wana. Dites-moi, bosepela nango? Babacook, boki kotala film, c'est compliqué. Batiela bino J3, je crois déjà baépisode ebandi, boconsommer. Mam si ye moko aza wana na terrain, Sila Bisalu, la vraie poutine de l'écriture, Mams des Abakouk, bafilme na ezalaka toujours éducatif. Boke kotala, c'est compliqué, parce que c'est compliqué. Ole bolobelaka belle, bino boza ba communicateur na ye, bino bokoma kolobela bino bato mosusu, bokofanda na émission pendant une heure du temps, bolobelaka belle pendant 10 minutes, tous les 50 minutes nyonso bobandi kolobela Sila, Sila ya sisi ya sisi. Mais Sila vit mieux que vous. Bavi ake poto te koluka mwana, hey! Donc bozanga baargument, bovivaka na ombrage ya Sila. Donc Sila amela mai boye, bolobi. Sila nde na mokinza, bolobi. Sila sala boye, bolobi. Donc vous manquez des arguments. Vous êtes quel genre de personne en fait? Parce que nga moto tosololaka te, onakipa mama te, nakobanda olobela makambo na ye te à tout prix. Ah oui, nakobanda olobela makambo na ye te à tout prix. Bo respecter Gabriel, surtout bino bano bamema bino pa Bevie pa Nene. Bo respecter ata Gabriel mpo na intérêt wana nde Nene amema bino. Bozalaka moins considéré grâce à Nene, botali na bando kotambola na bino, bolanda nsima nsima nde bozwa mwa valeur, mwa considération. Oh, mais ça n'est de trop. Franchement. Lelo bourika mama na mosusu azala so na Amérique, so mpe na pays nini, si ye moto abanda ofinga bacomédien te, ye aza moto akoba lokotela bela mpo abanda ofinga Asila jour et nuit. Ye moto azalaki so afingi comédien, comédien face à crise kwa bacomédien bazalaki na état d'esprit mokie, vie de prière mokie. Na lelo mama na tolobali azongisa Yesu na motema, lelo akoma kokotela bele mpo banda kofinga so bato mosusu. Mais moto oyo bayebi ka banda odestabilize bacomédien na bacomédienne na basute lokola mama na ayebi ye te, ndenge ako kotanga ta kombo te mpo na oyo ofula ye. Mais lelo succès esila, bayiba ye makolo, eloko te. Bokosilama te, bofaka kimia mpenza. So bozangi ya koloba, bosilami, bofandi kimia, bomeli mai. Lelo Gabriel akomi mabe, boyebi makambo mpe Gabriel mpe basala Bellevue oyo ba contribua, boyebi pourquoi bino bokaka ko gâcher ba relation ya bato boye, pourquoi? Dites-moi pourquoi. Non, mais franchement, c'est déplorable. Hein? C'est vraiment déplorable. Lelo na ye kaka nalobaka mwa mokie na bino bosala su émission bofinga tama bino boza ba vrais anti valeur boza vraiment ba vrais anti valeur, vous savez qu'à insulter. Soki ata ba noir esali ata cancer yango ebeti etioko yango botyaka na ye. Eh, yaya, surtout yo moto ya libandi ya kovo okoma na baassurance moko e omokoma mpena omomona yo mpena ozalaka danger neti yo mpena oza bel homme, oza vrai noko, oza no wana no mystique na bakayoso olata etobokana ya mabe wana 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 badefo na baproblème ebele na banzoto na bino moko nao physiquement. Nabimisa bino demeure oyo bino nyonso boma kodiembela demeure jour et nuit, aza produit fabriqué par bino, boyebaka ye. Bopesa yanga merci place nyonso bofandi ya bokenda kocube micro, boke kosala baémission, donc bobanga nga, borespecta nga, naza père, histoire bachange yango te. Mpo histoire echange, loba boboma mokili, bobandeli bato na bino, epuis tobandeli maka mais kaka nde eza bongo, je resterai son père. Alors bino ya bana bokendaka kuna bocuba mwana nanga micro, borespectaka nga, boba te papa na ye Barezi, on lui doit beaucoup du respect. Oyo koedike mwana, kobimisa mwana na etando. Eh. Boyaki na matanga ya dadi ya dadi ya bato personne ya Jani, motu moko akoka kofunga ata mbanga alobela motu boye en face aye mpenza boye ke yo olobaka ngai oyo nani, bayuma bangoto bobo ba sans esprit, babanda es moko boye, batoro d'esprit moins bavi de prière mokie. Nde fo tomema bino mpa Maagiada atya bino loboko, bozongisa Yesu na mitema, mpo Yesu aza Nzambe. Yesu amati e vous exagérez après tout, mais dis donc, c'est quoi ça? Donc bino kaka bavaleur ya mboka nde bobanda kodétruire, donc bino boza badestructeur, bande de sorciers et sorcières. Ata moto aza na besoin aloba te, mais yaka ota alobi oyo eza bavaleur ya mboka ti, oyo aza valeur, oyo aza valeur, oyo aza richesse. Basuccès bagabriel basala na mboka, oyo moto alibandi na ye meme ye Sara bosala succès wana, bosala succès wana. Respectons les gars qui ont vécu, s'il vous plaît, c'est très important. Les gars qui ont vécu ont mérité ba respect na beloge ebele. Gabriel a fait la pluie et le beau temps ya succès, basila bisalu wana. Bobanga bato ko, bobanga bato. Bomoni siko bozangi na bino makambo ya kofinga sila, boyoka makambo nyonso bofingaka yana ezala lokuta, bozangi baargument. Na bango bodiembela siko Gabriel sopaka bino. Boyaka ata na ntango bobeteli biso vie ya Bellevue lelo akolata sandala rouge le papa vert eh, ya bleu de nuit bobeti ata masolo apesi ata basani ya Bellevue mbote bavere na ye bagobele climatiseur na ye mbetu na ye bosala ata bongo bato baotala bino ti. Sankara azwaka vie epa Wera ndeni soki alobi olobi makambo ya Wera esila bia napesi basali ya Wera mbote napesi bambroi na ye napesi banani c'est comme ça nde pako moke mwa Schengen boye akomema mpe mwa amwa de mbolombolo na nga toki mais surprise ezoya surprise ezoya kaka affaire ya bavisa oyo bomonaka pampa eloko mwa mabe na mystique ya fourmi. Rokia de Paris, Rokia Camara, gros bisous na yo. Star Braza Master na nga na pesi yo mbote depuis quelque part. En tout cas, oyo ezaka entrée. Nde toza na restaurant, toza na entrée. Mais na kozwa menu, na commande sikoyo viande eza mabe. Respectons le gars qui ont vécu, je répète. Merci à Martinez, celle qui était derrière la caméra. Ba Gaulois et Gauloises, lobi bozala ebele. Tomona ba image. Bolakisa biso que papa Hervé aza grand chanteur. Et que aza ba population ebele. Soyez nombreux. Soutenez l'artiste après aza congolais. Biso tozalaka l'église au milieu du village. Ba spiritas bo continuer toujours na promotion ya chemin de la gloire. Fally Ipupa ba warrior bozela double stade de martyrs kala te na Kinshasa. Quant à moi, je vous prends congé, je vous dis merci d'avoir été nombreux de nous suivre pendant ce petit moment. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Alain Kambaji wani mema, Alain Kambaji. Kambaji wani mema. Makuta ujikoko. Ah, naza na besoin lomeya. Lomeya, lomeya. Yosalanga vrai bien. Bato nyonso bolingaka tonton Barezi bazala, je rappelle encore, nabotama le 23 avril. Motu mpo obotama le 23 avril olinga yango tala émission commente kaka nakobwaka yo le 23. Donnez-moi le cadeau, donnez-moi le cadeau, donnez-moi le cadeau. Et tobosana te le 19 mai oyo toza na mobange na concert avec le pasteur Moïse Mbiye, la réserve de l'éternel. Soyez nombreux, bosomba ba billets na bino na Illico Cash na Rawbank. Bozala ebele tokumisa Nzambe. Dieu sera au rendez-vous. Tobinela Yesu, tobeta maboko, tosote mpo na lokumu ya Yesu. Ba miracle ekosalema. Soyez nombreux, soyez nombreux, c'est 19 mai. Une seule adresse, une seule date. Stade de Martyrs le 19 mai. Déjà à partir à 9h, toutes les portes sont ouvertes. Bututu ozokota. Papa, maman, mwana, soyez nombreux pour la gloire de l'Éternel. Quant à moi, je vous prends congé, je vous dis, portez-vous bien et bonne suite de programme. Restez connectés, abonnez-vous, likez et partagez massivement. Merci beaucoup à toutes les personnes qui m'aiment. En tout cas, merci. D'abord, déjà, pour beaucoup de cadeau. En tout cas, merci. Tous les Abakouk du monde, merci, je vous remercie. Merci aussi à Sila Bissalou, Mams, pour son cadeau. Malgré il pas le 25 avril, le 23. D'ici là, bisous, bisous à vous. Bye bye, bonne soirée chez vous. Toujours le sang de Jésus. Purifiez-vous. Toutes les personnes impures. Bisous chez vous. Bye bye. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure, pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Camps Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Camps Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais dessus. Salon de beauté Camps Beauty. La différence parmi tant d'autres. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectées. Eloko oluka lelo na mokili oswi libala se na nguya na ye. Eloko oluka lelo na mokili oswi libala se na nguya na ye. Tokomonana lisusu. Mokili tozali na bapaya, mokolo ezali moko na moko akokende. O oh, mama yaya okei kende malamu. Fami Kinanga. Ya pinzoli yo nde mokonzi ya baposa na motema na ngai, nayekami epai na yo, nayekama epai na yo. Eh, Yesu, condamnation ya libota ye balien oyo kwasine o quatre maison etelemeli libosa papa, nazolela nde naloyebo e eyenga na ngai. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour makolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Bapesi yo awa eza 1 minute opiso tshungu na bato agence ya telefone biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo, ye kutu moninga mbongo ya mwasi, yo na mamindeko yo lokola balabasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazi njo akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mamini. Tokei. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya. Teinture. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a pas de lignée, il y a pas de nzela. Osona misu ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo oh, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.